lisolo eza kokoba. Et voilà Toyebi Ogadi Misu ya Banzambe, troisième partie. Voilà toujours Tozo continuer na kati ya clip film kitoko landa lisolo. Tokomi wapi bandeko? Mwana mwasi abatela molimo. Tata lo bibi mamboka. Ogadi ya bibi mboka. Po awuti ko boma garde ya mokonzi. A se défendre ya mwana moto akufi. Soki pe bayebi likamba ya légitime défense na yebite. Pour ceux qui bayebi légitime défense te bakoluka kaka ye asamba. Ogadi film na biso balobi Misu ya Banzambe, troisième saison. Wapi esika tozali baye koluka tata na ndako nasunga bino na nini? Wapi mwana na yo Ogadi aza wapi? Baye koluka mwana mwasi balobi yondo bomi garde ya mokonzi oza nani? Ekomi ngambo me oyo mokonzi abomi na mboka mutalandeli yete makile tangi motalandeli yete mokolo garde moko akufi. Mbala moko moto pela ba frappé na lumière moto euti na molimo ya lokuta to ya solo po lokuta ezobundisa vérité na filme oyo ba déesse de la guerre bangonde mutu baye kolie ba sacrifice na mboka tangu mboka emonaki kimia nzoka bango baye balobi pesa ka sacrifice baliaka makila ya bana mboka bango nde bazo frappé Ogadi. Oh, namoni nguya oyo utaka nakati na moi eza kosala kaka bango bayebi na tango wana nzambe ya moi azalaka, nzambe ya sanza azalaka, nzambe ya mai azalaka, ya bangomba azalaka. Adora tozala nkoluka ndenge nini mokonzi oyo osako ya kufaki sikoyo emecheta tata ya Ogadi abungi. Qu'est-ce qui se passe? Mais le belangako oh likambo nini? Kiseno mongongo kozuka nga nini? Mafu so bayoka nga bayoka ngai makambe bele na mbala moko bolikam nini? Prince Ikena très fâché. Et si na prometaki Ikena kotinda ba guerrier ta na zamba po baluka mutabomi mokonzi oyo nalobaki tika eza droit na yote eza pouvoir na yote. Mende lezo sala makamba boye biso to ebite. Yo bino bozo kuna. Yango prince ngozo kipeka ndate na mutu nyonso Est-ce que vous avez que non c'est papa? Il y a comme une faiblesse à ce sali comme mon côté. Au comment le papa boye pour anine? Mon côté à sali l'autre côté. Ah bon? Na lingi siko songa na chambre na yo. Kende songa.
zonga esika wapi olalaka, zonga tika na kanisa. Voilà, bato bazokufa babomi bakangaka bango kaka te. Le prince alobi seke mutu moko azobatama ayebi makambo nyonso, mokonzi mpe azolobela kote. Azalaki wana na trône, garde liboso. Awa tomoni les guerrières, oh non, les déesses de la guerre. Bon balukaka makambo. Seka tomoni bango boye seke na sima makambo linge koya. Mosika te pe moto linga kufa. Balingi nini baloi? Lumière beti na comprendre lumière esike utaka. Nguya moke koti mokonzi asimbi kingo. Eza kokanga kingo pema e. Nzoka nde ba déesse de la guerre. Bake ko frapper susu mokonzi oyo bayokana ki ba alliance. Basala ki ba pacte. Yango finalement ba déesse ngo batonda makila te. Makila nyoso bamele tondi bango te. Le prince aye. Okoki kota na kati te. Pona nini? Yo okoki kokota te. Na lingina so na papa na ngai. Nabi katana no envie. Asa envie mais okoki kokota te. Telema awa ndetela na mosika kasi okoki kokota te. Mais bo pesa kasi makamle zo salema. Qu'est-ce qui se passe? Nazo ebate. Yo kokota te. Si tokoloba nganga ya aloba nde tokokota yo. Mokonzi na biso animba kufi. Wone za solo lobi ya solo. Okende koloba na bapaka. Ezali ete kanda ya banzambe ekoyi likolo na ye. Pe liwana ye eza sans conséquence. Lobana bango ke ngai na koya pete. Nalobi ya na koya te. Menganga siko okete mokonzi. Kende. Nalobi kende longwao. Ebongo koya te, ebongo rôle na yo zanini. Toujours la discussion prince alinga yeba nakota te pona nini. Prince tikena balobi yo tikalao. Garde. Boluka botia princesse pona na kati ndako. Ndenge nini mokonzi akufi alors que aza protégé na ba déesse de la guerre. Kaka bango moko pe babomi ye. Ono enganga oyo tolobi aya awa boy na ekoya alobi akoya te. Mon prince sikono yeba ndenge nini? Na yeba ndenge nini? Est-ce que ayebi makambo ndenge komi lelo oyebisaki ye na lobelaki ye kasi alobi kasi akoya na ye te. Oh banzamba mabele oyo. Mais nazo comprendre te? Qu'est-ce que c'est? Bino nyonso awa bozalaki na alliance boyokanaki na mokonzi akufi. Ye? Mais nganga yo yebi makambo ndenge nini? Osaki wana te oyebi ndenge nini? Bazambe nde baza na sagesse. Pe alliance wana eza kosala malamu susu te na vie na bino. Banda lelo po bino boyeba ete bazambe baza sage. Alliance wana lelo ezokufa. Oh! Bango ya sike bandi ya kala elongwa. Abandi kosala ba cérémonie aboma nyonso balona ki liboso yende sikoli alinga banda ko renier na sangisi bino nyonso awa. C'est parce que nazomona makasi pe ba potentiel kati na bino. Nalingi na travailler na bino misato. Kala mingi te. Boto nanga te koma ekosalema. Po ete bazambe nde baza na sagesse. Ye pa ye na ba système esaleli na ye. Prince Ikena. Iche. Papa na yo enterrement na ye pe matanga pesili. And you are to be king. Alors, po yo za la mokonzi. Biso tozo selande yo oba nanu kobongama. Sikoyo nabongama na ndenge ni? Mon prince.
According to the selon la tradition tradition ya bana mboka you oyo cannot be crowned okoki king. jamais kozwa couronne ya roi soki obali te. We expect Biso you tozozela nde yo to choose. opona mwasi na yo. It is only after your marriage Eza nde nsima libala na yo that you will be crowned ke king. bakoki kopesa yo couronne ya roi. Onou, My prince. mon prince. Ah. Yoka mobeko tradition elalaka te. Mokonzi akufi mwana kosuccede te. Mwasi nano amona na bala. Na butu wana bimi Prince Ikena. Voilà à un pas na trône. Mobeko pe telemeli ye. Balobi tradition ekufaka te. E azokanisa libala. Ikena. Nini yango ozokanisa boye? Princesse Adora. Okwalago. Yes, my prince. Mon prince. Bon. You can now retire to your Okoki chamber. siko kokota la chambre na bino. Boy mon prince. Nana komi mon roi te. Adora. Adora. It's about Eza likambo ya machi. the girl I Mwana told mwasi you I oyo wanted to nalobelaki oke esengelaki na bala. Adora. Bon, I Adora. love this girl. Nalingaka ye mingi mwana mwasi oyo. I really do. Ya solo penza. So Alors I want to get your consent. nalingi nazwa na opinion na yo. That's all I ask. Yango nazosenga yo. If you actually Soki want ya my solo kind lingi of penza na advice, pesa yo afi I na would nga. advise you not to Conseil na marry kopesa yo her. kobala ete. Why? Pona nini? What is it about Ah, this eloko girl ni you eza na don't mwasi like? yango yo ozoboya. She doesn't Mais possess the aza na character of a good bakaraktere ya wife. mwasi malamu. I don't like her. Nasepelaka na You ete. hardly know this Mais girl. kaka siko oyebi mwana mwasi yango Adora. You don't know her. Oyebi ye malamu te. Yes. Oui, I believe with time. na ndimika avec le temps soki boyebani bovandi pe okolinga ye bokoyokana. I always respect your Oyebi opinions natosaka baopinion na yo in everything I do. na nyonso nasalaka I am nayokaka yo. begging you in the name of Alors nabondeli yo na kombo na Nzambe. allow me to follow my Permettre nga nalanda motema na I nga. love this girl. Nalingi mwana mwasi oyo. Please support S'il te me. plaît, yo ozala nsima na nga. If you want to follow your heart, Soki olingi olanda motema na yo, très bien. but just know that I Mais don't yeba like ke her. nga asepelaka na ye te. Good night. Pardon, kende olala malamu. Lokola mobeko alete te, mobeko ya bokoko. Esengi roi abala nanu avant bapesa ye trône. Alobeli likamba mwasi leki alobi mbano. Yete choix mabe. Quelques mois plus tard. Onou Afrobo, Igwe balobaka I want Igwe. to thank you once again Napesi bino lisusu merci for being steadfast. parce que bozalaki wana na molende pembeni na ngai. Just thank you. Napesi bino merci. Igwe No, Onou May you reign forever. tika ete obika libela tango molai. My father, Papa na ngai Nwebe, Nwebe taught me atangisaki ngai to stand by the traditions nazalaka of our toujours na ngambo ya tradition bana mboka quelle que soit la My circonstance. forefathers Bakoko na ngai swore allegiance to your ancestors batiki and to the throne. pouvoir na bakoko na yo ti Fulfill ovandi the na trône traditions of our people. selon tradition ya bana mboka. I Ngai will not break them. jamais nakoki kobuka tradition. Ezala boye no, Onou Igwe you've spoken well. olobi pensa malamu nayoki yo mokonzi Have a seat. zwa kiti na yo vanda. Like they say, Ndenge kaka baloba every good deed eloko ya malamu oyo emonani na miso ya bato reward. eza na récompense na yango. I will reward you. Ngai nakopesa yo lifuti. Thank you, your Merci mokonzi na ngai. Yango tradition ezongi kaka My king, Afrika mokonzi Go into the kingdom. kende kuna na kati ya mboka Announce pe to my panza people. sango na bana mboka Old, yebisa bango mobange young, jeune rich, moto ya mbongo poor, mobola small, ozala molai ozala mokuse big.
that they should return to esengeli their bango houses. nyonso bazonga na bandako It is peace. po eloko babande kobanga eseleki kimi ekoti na mboka boye mokonzi walagu mokonzi igwe Go into my chamber. kende na kati na ndako na ngai Get the keg of palm wines there. zwa Let's marry. masanga oyo eza na kati kuna bima nango awa biso tosepela masanga basepela na likambo nini o po vandi na kiti. Voilà quelques mois plus tard avandi na kiti. Est-ce que basali libala yango pe yango nde ezalaki condition d'après la tradition wana toleki tomoni na butu makasi Good night, your mbote na yo mokonzi mwana mwasi babetela lisolo yeyo akoma mpe mwasi mokonzi I love to sleep in na the chamber. sepeli lelo nakende na chambre na nga mopanzi na yo te lelo na butu machi mwasi na ngai oyebi lelo naza na posa nazala na yo princesse aza mosika te azolanda soki siko tokende kolala I'm sorry, you're in limbisanga mokonzi I'm not in the mood. naza na temperament ya malamu te akomi boye We be in the mood. okoki kozongisa nga na makanisi na condition moko If only you get some bon rappers. soki kasi okoluka mama na ngai alata maputa ya cher oyo ya bakonzi azala dekore mbano omoni mwana mwasi soki ande bolingo bentere mwasi mokonzi abandi kotanga mama na ngai alata malamu bon oyebi ya likambo te lobi tongo tongo nazotinda moto akoya tina ndako na bino That's my husband. boye nde mobali na ngai sengeli alobaka bandeko nzoka mokonzi asali mbeba azwi mwasi oyo aza na posa bolingo te malingi famille na ye nde elata elia emela na nsima na ye ntango akoti famille royale nzoka nde atie biloko ya mokili liboso bolingo na motema mokonzi epai na ye eza te princesse aningisi moto masolongo ezalaki boye nzoka bongo lobi kozala ndenge nini katango molai umela There's no scamper in the daylight for nothing. yebake soti abimaka na moi pamba te Do I owe this? sikoyo visite na yo awa elingi koloba nini na ye awa nde kosola na yo en privé kaka matoi na yo nde koyoka ngai Guards! garde igwe bolongo awo ebandi mabe oyo bato bayoka te esemo loba sikoyo tango mpona basacrifice epesema na badeyese de la guerre ekoki mbano What are the items? sikoyo biloko nini basengi mpona sacrifice
Does it mean your Ah, father? ilingolo ba ke tata na yo alobela ki yo te. Anyway, let me tell you. Mais tika na alobela yo. 3 heads. Mitu misatu. Misatu kaka. 3 human Misatu, mitu ya batu. and they must be Pe without blemish. esengeli basala na pota te. So that the goddess Bongo will continue ba déesse de la guerre ba ko continuer ko batela mboka. Boza na sécurité. Jamais. Nalobi makambo ndenge wana na kondima ngote na régime na ngai. Na kondima ngote jamais. Soki oboyi kosala yango. Yebake liwana yo ekozala pire koleka oya tata na yo. Keba zala sage. Ese mo ozo menace ngai. Garde. Garde. Okolagu igwe. Bolongo la moto awa abunga sikoyo. Réaction. Keba babenga yi ese mo balobi yende biso banzambe. Atalisi bango pouvoir. Ah bozabana. Oi, balala mikali kali. Soka basimba kaete. Your Highness, Mokonzi. I don't want to. Ngana lingite ko boma bango pardon. Oyo saka exemple. This is of war. Oyo ba déesse de la guerre bakosala. Oyebite. Oyo na lobesa muke. Oyo kosala ebongisa makambo soki te. Food to eat. Yo pesa bango bilei balia. Parce que bango bazobatela mboka. Soka moto yo e corrompi. Azo continue kosenga ba sacrifice ya bana mboka. Ndenge tata salaka alliance wana esengeli continue kino lelo. Bino telema na poste yo. Ese moyen na nguya. Soki aboyi aza obligé à affronter nguya mosusu liboso na ye. Eko suka wapi? Jamais. Ba sacrifice aboye pona nini? Hein? Eloko moko te na mokili eko sala ke nandi mango. Mokonzi. Eloni ezoloba ka yo moko boye likamni ni bokolobela ngai. Adora. Nazo souhaiter osala mobali. Nazo souhaiter osala ta mobali o comprendre ngai. Oyo eza na kati na ngai. Jamais na vida ngai na kosala makamba bongo. Na kolingango jamais. Mokonzi. Igwe. Atako likamba ngoza pasi polo bela motu. Nalingi quand même oyebake naza sima na yo. Atako wapi yo kokende nga na kozala. Esika nyoso kokende na kokende. Ya solo pe. Soki yindi awa yo princesse okozala. Adora. Nazo souhaiter uyo salata mobali. Ko diriger mokili oyo eza likambo mokete. Makambo nyonso koya luka solution. Ono wa lobi boy. Naboyaki koya awa. Kasi nazaki obligé na ya. Tango bapaka mosusu bayebisinga makambo lobaki. Ichiebaka. Ono bandela makambo lobelaki ngai. Ono ngai nazaki na mai na monoko te tina banda koloba na yo. Nalobaki ke eze mo nganga alobi banzamba mabele basengi sacrifice na mokonzi. Kasi mokonzi aboyi kopesa a exécuter te. Aboyi maloba banzambe. Oyebi mokonzi na biso aza no mwana moke. Pardon. Est-ce que biso bapaka toko kopesa sacrifice yango te na komba mokonzi? Te. Mbanu. Mokonzi esengeli yende apesa sacrifice ye moko. Yende c'est le roi. Pe awa mokonzi bako remplacer yete. Pardon le bela biso kasi biloko yango nini oyo tukopesa na sacrifice toyeba ta koyeba. Comme ça tobongama nakoloba na yo te. Bo kende kotuna mokonzi ya yebi nyonso. Bakepa ya mokonzi. Igwe nganga lobi ke yo boyeki kosala sacrifice oyo banzambe basengaki yo.
yango toliko yeba ba raison otuni ngai the chief priest, bino bokende na nganga kind of sacrifice. botuna ye marke nini ya sacrifice ye azosenga ngai My king, mais mokonzi we asked biso the chief priest. tosengaki nganga He sent us to you. atindi Said biso pa na that yo you are in a better alobi position ke yo ndo oza na vraie to position explain to us. oexplike biso And now you are saying otalisa that we biso should go mais back. toye And pa ask na yo him, olobi susu tokende pa ya nganga mais ekomi nini No, onou my king, mokonzi with all due respect, avec beaucoup de respect my mouth cannot speak. monoko na ngai ekoki koloba te genre ya sacrifice oyo nganga azosenga ngai mokonzi When the sun and the ezalaka moon soki begin na to fight for a mapata place up moi in the na sky, sanza ekomi koluka esika that is kovanda the sign of trouble. eza sine ya ngambo You of all people yo will know mpenza the na bato nyonso consequences of oyebi mere conséquence mortals going oyo against the will mutu of the soki God. atelemeli banzambe ase I've had enough of one nalobi thing. nayoki bino mingi Enough! ase Your Highness, mokonzi pardon za na kimia pardon I suggest na suggere of biso nyonso reason together to raisonner ensemble for you to take a eza decision. ke na suka nango ozwa décision Regrets. comme ça olie lobi to regrete mutu te nalobi boye No one will make me go mutu te against akosala the ke tradition ngai of Allah. natelemela tradition ya bana mboka No one. moto te mokonzi With all due respect, avec beaucoup de respect tradition nini sikoyo tozolobela we o are way to do in this toye place. kosala ngo ndenge toyebi yo boyi Get out. iche obaka alongwa awa ubwala gbu bimisa baka libanda My king, are you the one? me igwe me malembe nalobi lisolo esili wana mokonzi oza sur ke garde mokonzi bato nyonso baboyi koyokana na mokonzi nani akoyeba sacrifice oyo basengi You came to tell me boye koyebisa ngai how to rule my kingdom. ndenge nini nakogere royaume na ngai Never. jamais Nobody. mutu te akolobela ngai Nobody. Nobody. mutu te akoya do. aloba ngai nagumbamela ye c'est contraire na royauté bango na bapanzani likambo ya sacrifice esuki na nzela après cela tokosana te les déesses de la guerre bango nde balobaki bayaki na kimia nsima balobi sacrifice lelo mokonzi akoti na pouvoir akoki koyamba masolo basacrifice ya bana mboka akosala nini pour se défendre contre badéesse de la guerre moto moko na nzela lokolo babeti na mosika nguya ekei encore mpe bango ya banguya na bango ebomaka kaka baza na nguya oyo elimbisaka te epikisaka mpe te moto moko akomi koka na nzela lokolo ezwi ataki esika euti ayebi te biso te toyebi pouvoir ya badéesse de la guerre eliaka kaka bana mboka me balobaka ke tosalaka sacrifice na nkombo ya kimia ya mboka kimia ya mboka nde yango oyo bato batombolaka lokolo likolo pe apres bango ntina ya sacrifice eza kobatela mboka moto mosusu azwi moto bafrape mama moko na nzela bango wana bazoseka voilà les déesses de la guerre bango balobaka kimia na monoko me na misala balukaka sacrifice me mboka makambo ngo zongi bato baza kokweya bakufaka sans explication makambo esika ezowuta bazomona te mwana mwasi amoni makambo akimi
eloko bazosala bandeko, la force du mal ayebi bolamu te, ayebi bolingo te, bazaka wana mpona koboma na kobebisa. Soki babimi moto moko akolela, moto moko akokufa, moto akozwaka likama. Tina Palais Royal, makamba solo, Tina Palais Royal, une servante à Palais Royal a zui moto. Les autres qui pétaient, ezui. My king, Mokonzi, our kingdom has been mboka na biso eza frappé na ba forme nyonso ya bambeba. Bana mboka bazokufa mystérieusement na ba forme ba maladie oyo toyebi te. Sikoyo banzambe na biso bazosala ndenge bamesani te. Nyonso wana parce que biso toboyaki koyoka kosala volonté ya Nzambe. Sikoyo Igwe tosala nini? Pona nini? Oboyaki koloba pona nini? Likambo nini? Onou Igwe, avec beaucoup de respect. Ngai na koloba te. Mokonzi, avec beaucoup de respect. Yo, esengela lobela biso lelo. Liboso, moi elamuka. Bato mosusu bakokufa na mboka oyo. Lokuta, mbanu. Nganga, ozoloba na mokonzi ya mboka. Ye, aza moto lokola moto nyonso te. Lobela ye, azoyeba te. Te, oyo mokonzi na biso. Yo ezemo, pesa te respect. Tosisa likambo ndenge tozali awo. Silence. Olongolo ba différence eza wapi? Ye mokonzi aboyi ko exécuter mongonga banzambe tolobela ye te. Siko bato bakufaka totala ye. Bango na bango baswani. Bamisusu bakotela nganga, bamisusu bakotela mokonzi. Iti Obaka. Oyebi osu courage. Obenganga petit garçon. Yo, oza mwana ko? Oza nani sikoyo? Ozo raisonner lokola mwana muke. Garde. Obaka keba. Keba Obaka. Na kebisiyo. Nani wana? Na misu na bango lokola mboka bazolelaka kaka. Lokola pe bazoyoka na te bakotandela bango bibembelelo. Bangwana batali bana mboka bakolela. Nani akokonsole moninga moto nyonso na mawa ezokipete tala komikosa te. Nazokosana yo kama mnoko na nazoba na ote nalobia nakoka monoko te parce que yo nde mutu oloba na biso lelo. C'est quoi le problème? Moto mosi soye Igwe nini susu nini ngo bato nyonso baye na makambo mbala moko. Nani bapesa solution liboso? Mbulungane ekoti na Palais Royal. Igwe nakela ndako nanga lelo mwana na ngai na mwasi bakufi mbano. Siko namoni nganga ka nde boko yokela po mokonzi aza teti aboyi sacrifice aboyi makila bana mboka etanga mena tango na bana mboka bazokufa. Bande kokosa mokonzi za jete. Nazomona pe nazotala ngo za clair. Nazoyoka bino. Nazoyoka. O banzambe boza na sagesse. Nazoyoka bino. Banzambe nde bazoloba. Balobi boye. Oyo. Ezali etumbu. Lokola boyi koyokela mongongo ya bazambe pe mongongo ya bapaka. Bazambe balobi boye bazwi mokano
mokonzi alongwa na kiti, alongwa na pouvoir. Garde. Oh, aboyango. Voilà, ba détrôner mokonzi, ba détrôner ye, balongoli lokumu nyonso epai ya les jeunes rois. Mokonzi mbala moko alongwa na pouvoir, bazambe balobi alongwa na kiti. Na watikali wana longola watikali wana. Ah. Voilà, aboyi makila ya bana mboka etanga. Balobi esili longwa na kiti pima mboka. Bino bakoko na ngai. Bazambe ya mboka oyo nkume. Ah. Ba oyo bazalaki na sima na ngai bayokani mabe. Batelemeli ngai. Babengani ngai. Parce que na boyi. Faut sacrifier. Aboki biso. Mwasi apona yeyo mechi. Ngai, obosani te. Peut-être na yela ki pouvoir. Pouvoir esili bolingo esili. Ikena zelanga na landa yo. Kaka moko alandi ye, leki na ye adaura. Baboyi mokonzi oyo. Olingi bana mboka bakufa, oboyi sacrifice. Na simanine kosalema. Voilà, misusu balela, misusu basepela. Mais bazotika pouvoir na nani, c'est ça le problème. Poto yebi bokonzi était la kande makila. Voilà likambo oyo balobi soki bazambe ya solo balobi boye ezala bongo. Mais ce que ça makanisi ya bato lobby ha tokomona ba conséquences. Quatrième partie et le belabiso suite ya masolo oyo balobi ogadi misu ya banzambe.